il laissait aller papa. Donc l'église est comme une amoko le roi foulou. Oh ya côté de kitunga na ye. Oh ya boki salité na ye. Oh ya donc son frère là. Nyoso toi tête ma camarade de tes frères là. Oh ça va nga pona ça donner les marques. Parce que m'a dit bon c'est là ma tout le monde parce que moi ça passe la même chose à côté. Non biso. Vous n'avez pas réseau. Ve maman est allée au réseau. Ve maman est allée à l'ité. Ve est-ce que vous avez un thème avec? Mais na boy t'attention na boy nyo sotino. Ani terminal na yango. Nani na yo sanga ke yo ndo aussi au épuisant. Église mobimba ba comment otongo yo kutuko obonga mabiente. Ba tonga na bonga bébé. Obonga mabiente. Ah, boni mama nanda. Oh azali. Opesa bango nyo sombote kasi, hein? Malama. Oloto banda to lia na biso. Avec ta gauche, avec ta droite. Batisa mo pa ya simana. Batisa. Maman, mutambong la yambong la eh. Bon na pas. Mungala yambong la kwa nguba. Kende boendenge niti yango na likola mesa. Non mais la sena eh. S'il te plaît, toyoka na nani. Comment yoko tambola nzala bongo? Otambola nzala après la okozonga oyeko melati la roya. Yo yebi er yo kozonga. Tout ça dans tongo. Mais tout ça tongo ba melati na tongo. Après okipe makambu na yo. Maman, ba benga appel urgent que mutu azana kama faut intervenir. Si on a tika na makambu ya mutu ambi ezokufa, mana sikomo na makambu bati. Papa, boyepe toyoka na te. Bato o ba bengi yo wana, yo kande bato na ba liete. Comment banda kotambola nzala, banda kotambola ti okende kote ya ti oyo kozonga oyebi na mte otambola nzala. Maman, nga azali appelé na ministère. Moussa nga azali na ministre dédié. Mon travail c'est d'abord les brebis du Seigneur. Nanda pour ça non na olia non sikote. To boité. Oza ministre de Dieu. Donc yo banda malanda kuna yo bongo, moi si na yo asale yo bloka kolia, oboyi okepo andi. D'abord il est tino ke ola na non ngai bozo. Oko bloka te na même na omela te dans des ans na kozonga. Donc moi si na sale yo bloka kolia na tongo, yo bimi otiki na ndo saboter na yango poke kote ya. Il est tino na ça na bon ke ola ngana na okene oteya, obandela ozonga sana nda. Eza idée pour na lingite mobali na tambola na nzala. Bami pepe so tambola ndenge ba fulu partout. Soki ozo lia bien te, oza na facilité à attraper malade. Donc on va dans tambola pour monter nzala opimi, otem soki pour ko no bani. Wa benga le tomo, avec mi pa fulu wana ezalaka. Mais il est écrit que l'occasion soit favorable ou pas. Prêche la parole de Dieu. Nage osa musala nzambe. Ye pété muto kita likolo. Maman, comme une distraction, c'est une distraction. Papa nga distraction. Pour la santé na nga la bibi distraction. Malam. Le quoi pour la santé na ngo nga zo bondela yo. O mela to ke côté nga la distraction pour na yo. Malam. Na gangelo to ko aboni. Yango biro prof. Et tant maka basine fwa kota kuna mibalite. Manko cité, expliquez anan. Po, yo nous a té, yo nous a terre. Ya maka munyo so procès en ça. Izalende yazua. Yazua ndele. Yazua te. Ya malembe. Porque na bongo te mema malembe. Est-ce que prof avec pas na bino doté yo? To boké na mairie na et pas l'état, to boké pas banganga nzambe ko la alliance. Et puis Marcos. Malo bien ça en parle. Ça non. Moi et puis sur la base quand tu as un procès, là tu joues à moi qui. À université, madame na yo tamu na yo. Comprends s'il te plaît. Marcos. Elengi. Omoni mtu na mtu na university de toya kawa mtazana kana yi. Kufanda na kimya kutala yo kutala makozi zateke na yuma. Naza vrai yanki na université sona fashion biboye bien. Marcos ngani naza boye na posa sula na. Mais là dispute oui bien mon lobby na bino ala. Donc sur na lobby ba solution na bino monani. Et on m'a dit ça m'a. Oh, Elengi.
solo défendre bakizua nao ça t'engage au zela olo makamuna tana Pardon, oui makamuna ben makamuna s'il te plaît. Plus dis-nous là. Les nègres sont les nègres moi mon copain. zela malem tala bolo makamuna après ngalo banana Mais oui que prof a collé na lobi de 1 problème na ngezani lobi nga né oyo na katanaki na ebelo na salité. Mais raisonner. Moi, je change de parole, ça là, non, mon qui. N'attends ma pause. Et on sait qu'il y a un kata. Dis-nous, mais n'a un problème là, tu. Tu n'as pas un problème, tu maintenant que nous m'aimons. Là, tu vois, il y a une zana. Bino ndi bo pesa so balé. Ouais, université au kala, ton docteur so so beta kokoriko yo yo za doya faculté yebi makati bien mais tibiso lo ba ma ko to zuba il faut y ba. Au moins yo no zana koki ko ya vai ki bo ite yo ba ma ko c'est un problème na tu as un problème si la biso so mbati. Ah oui, Gelonga ngala. Autrement dit ça fois 200 1 pas 4 Gelonga ngala mona puta tongo. Ouais na zala bien. Te naza na papa Lolita to bimaki ce qu'on a qui pour la tika eh. Ouais kamita zo nganda ko. Ah oui c'est bon qui meza na ngwa. Noso kitoko. Esimba naebi. Ah oui Patrick Moulou baza bien. Aza bien, aza très bien comme ça malolo. Bonjour. Excusez-moi rappelez-le hein. Bonjour comment toi? Oui. Naza Lolita. Oui. Ozana. Naza mobile Lolita. Nani? Mobile ya Lolita. Ye Lolita Ozana. Ozana. Lolita. Lolita. Oui. Eh. Ok. Alors que dans mon bengi yo ma secrétaire na bengi ko yé na ke yé mtatindi na. Tu as ça ti dire bien. Lolita na raté est-ce que yo on arrive à réfléchir? Na âge na yo ngai futu ya na capacité ko mobile ko koti sawa na sala kango te. Yo Lolita na âge na yo boui. Papa ozolanda oyo pembo na munene ozolanda ngo au prison papa ça miné. Tu as compris? Nanda bonga na peki sa oza mobalite. Wana zo banga. Tu ne sais pas yo. Ngana peki sa yo. Ngana lo ba benga ko na nzela te. To ngana lo ba otula. Ngai. Lugo yo bala Yesu. Biso so bali sa biso Yesu. Yebisa ngati. Mon université, il y a un rôle pas mal de conférité, yo yebi bien. Dis-nous là, yo yebi des profs alignés là. Donc somba si la bis na yo. On comprend. Si vous avez ça, yoka dans tout ça que l'on m'a hérité. Na pour répondre à ce sujet. Même tout monde yoka Sony. Yoko tunyo ozanako oza vraiment pour t'information que je te formais na ça qui analyse na la nela ki. Oza pena vrai bourré qui te tu ne recevoir pourtant dans la porte. Yo. Oui, nous bien au katana. Dis-moi katana. Dis-nous là. Voilà ça yo. Na ko bundé là yo. Nana connaissance na mboka oyo ya RDC. Yeba ke bato basala ba 32 ans afanda na pouvoir. Suka atikaka. Dis-nous le monio. Na yebishi Quand bien pas de la même examen fois sans joie te donc des ans solo là. Banda na syllabus donc na nenga sima. Asomba ba syllabus nyonso ba solo là. Oui, na solo là. Pesa mo penga no bundé. Le monde ndo fini. Na mbongo on a nous ya passe. Na kepa Daniel Massaro asuminga to na bengi papa na moto mama Christine na Londres to na bengi viesi de man na Belgique na solo na bango pour na souci à classe na ya opesa bino moni ya ba yo yebango ngomba na ngomba kuta na te même ba na kuta na beta na beta po ça bossa na bazobo bossa na ba coquette na ba sandra lita bossa na mais pas moi. Ça va nous appliquer tu d'abord bima les amis on mais ça que la ça les amis aura prof on dit tellement la lilo c'est le roté et abi wa prof non la so bima tele ma ke ngamo voilà wa politique wa fronté na ngai politesse non ya sepe non il y a pas yebi ba teti lo mwalo anana isata mo boso alaki wa keti anina ko zo ayer yebango malade ezali
Moula na santé te. Mais malade ça na moi. Kotumble moral na ngato ponga ko no la. Na zo tu ko sa wapi. Na ko no wa fulu na bino ko no wa linuka, onike lino nzoto, otiki. Ko tize na netize. Yo semba na eti. O za ba so kabela ka eza yoti. Yo ka so. Dis la charge no. Omoni gaso ala no ko na boye no so ni devant. Omoni o profa pona yo te. Pona te malinganga. Tala. O ka to na critère ba si profa ni na te. Ngam tu la. Wana yo to lobby. O la ka ko pes pour ça. C'est no comprendre mon qui ya la mini. Maro bundela yo ma ngendo so ko sali yo ko fingo yo pe delengi lo manke no marco se explosano par les. Delengi. Papa s'il vous plaît Bima, telemo bonke. Abima kende wapi? Nazoba no telema. Akende wapi na sotuna ndaku na yo? Nazoloba na yo te. Mundele vanda, ngamna yaki no na bivanda. Oko kende songa na lobi no kende. Comment ils sont comprendre que ozo ça les a prison. Prison et que oyo ninga za boy ton fini écoute loko izana mutina mutu. Utema na malemo bimoke to moko. Akende te ko ndako eza ya yo te. Anga na opekisa ni ngamne vanda. Boni boy. Oh, on a peki so ya mbali ya te. Soko tuleza problème na ngai. Ana ofisi pe tali, mama fa tali. Soko tuleza problème na ngai te po. Ne ba te so ba benga kete na nse. Nde salini. Nde salini. Meno la sali ba to sa ya. Boni boy. Te ko pesa kana biba pekasi. Bima pekasi. Bima pekasi, bima te. Bima na te bima na na. On a peki su yango tomboke. On a pekisa ngapona ni. Yo pekisa ngapona ni. Oh. So bila fuka ma poli bisanga kasi. Si on sait comment on a l'ingénieur comme ta pexan, tu peux faire un canard. C'est bon, donne un bisou. Bisous, Chérie, bébé, ça on Loli. Oh, pas un canard. C'est bien. Après ça t'es. Pesa la bisou bien. Pesa la matin Loli. Yo me donne comme ça hier zanda. Comment pesa nga? Na minute on a porte ça au crâne. Pesa la kile. Moni, na bobia. Voilà, c'est OK. Bisous na yo la maman dans son room. C'est bon, tout bien. Ouais, c'est bon. Ya kokete. You na any so. Concentré bon. Ah, c'est biso Bible comme bilei. Bon, moninga mon sœur ngai naza awa. À part Bible la vision mo milai. Nazo na pena parce que na sinaloke nazo matangomba parce que Dieu demande benga de parabi na lava fo bonde makasi pona libota na ngai. Et puis Fiston Malula l'immortel la Suisse na Yolande Malula basana kisasa awa fona ke bonda pe pona bango batiki Anita Malula na poto na Charlie Malula na poto mwasa de Londres batika na poto ya on habité na le commencé en Japan Emerson Rosa comme d'habitude pour aider dans le transport ba sucre mais aussi tout consort donc les accords toujours Oh mataka lelo. Oui non mataka lelo parce que nzamba otalisa ngabi na ngai satana temina kinkole moni badoso bazuta poto bazongele maboke na kinkole satana ozela banka toujours ba côté ba kibomango ana bon là va yo faut que nda partir ba 21h ko attaquer satana ko attaquer ye na butolo papa sina longole al na matisco mangenge kuna ne kusikana ne ko écraser ye les œuvres de la croix ah c'est le Japon on peut pas la yo pourquoi ne te reste ne ko loba te ndape na donc non maman batande ya mosala moto ezwaka nga mwa mingi yango permettre te
ya komona bino yo ebi nga naza mwana yo nde koboti japonaise nde koboti ngai ezalaka te soki ta mosusu oyo nazoboya koya kotala mama famille aza famille baboti baza baboti surtout bino lokwa boza vivant il faut tohonorer bino boye papa na ngai donc yango moni lelo nalobaki namona mama so anaye mwa moke ah oui ça va à part ça bon naza bien sauf que mikolo yebika musana biso soko sa musana malamu bamatinga promotion gloire à Dieu papa oui maman ndamba zolo kumpenza bon yebika biso zaka nyonso mabolongo na se tosala malamu yango zo permettre que mama tsanga promotion ezwama omoni osepesane mpa na yo naota ndenge ozali kozwa jeunesse na yo okaba epa ya nzambe ate omonaka nakokanga motema te soki oleli mpa na nga fo napesa otalaka ozosika biso okende te ozosalaka na kati elanga ya nzambe en tout cas esalaka nga vraiment bien kamotesa japon mais ngai mpena se ya japon soki ozalaka keno ndenge babanda mokili keno nobalaki te nana na bana yo parce que motema oza nango ya bolamu age na ngai nayoka ebala nga esimba te sans faut que mon abonne pour n'embêter. Pour la santé là. Mais faut pas me parce que pour moi ça ne faut pas me. Voilà. Quand on me sur le bonheur. Tala moi au Japon, le lenge nini à côté na ndako. Atali na caisse na bango à 800 à pesa na pona musana yo. Mais soki na kena ndako sami mokili. Na kudi porte kangama pe asa na poto na moi sena li balé. La belle c'est mon cri. Ayami ngati répondeur. Na tiki le message na bi papa. Oyo momu na nzambe soko zu message tindele quelque chose. Kanisi na Japon. Kanisi na ye. Kanisi na bana na misolo na kolia na kolata na komela na nyonso. Parce que aza mwana yo. Na misala ya lola Japon a vivre miracle na yo amen kozangi ça été maputa si tu vas super amen azana ngwebele ba pantalon za la griffe ba sapato pena za kapena bandako ba président de la république nzambe yangai kotika te baza mwana kombo na Yesu ndena bondele boyi amen sœur amen. Tikana Yesu. Obosa na pe otara na prière pe. Merci na chole chatite. Ya ona baina leka à part koleka maman. Nayebi ke ceux qui le rondent naza chef du personnel. Eza ngolo onkola salinga na mode ba place monsieur qui wana vite. Naza na bato. Oyo pe na kolinga te na tika ba onka baza ba chômeur. Wana lekai awa na profiter na yebisa yo, yebisa Batista. Asa l'effort à côté que la moussa. En tout cas, merci papa. Merci ming d'amba pambola. On est au cantin de Kono. A tout ça appelé comme mon côté. Tu sois ça zuma moussala wana et que sunga penga maman na bino. En tout cas, merci ming. D'amba kanzo. Ma bonne ligne ngai wana lilope ozumu esika olingo sunga ngai. En tout cas, vraiment ko bossa na kabiso te papa kanisa kabiso ta moi suka sanda mwelo. Maman. Ceux qui montent au cancer, na vie c'est ka bossana déjà. Net nga bolwa na bossana te yango moni. Yango na papa na zolo ba. Ki mambangu na libota. Oyende mwana zalaka. Oui. Ngai bon, ngala kota musala mutape a permettre ngai na kota musala ezaka pe ndeko kote. Asali ke na kota le so ngala koma musala c'est grâce à Thierry Mupese na na Michel Deka. Makanisa ki ba bia mutu aza mutu abwanya pe mayele. Yo ko kanisi pe oya yo pe Batista. Ngambe da akanisela o mingi swaba kisaka ko o mata okenda kati na suka. Papa Puta nga ose papa Puta na ndako nga nazozela bapaya na ngai. Talo bien, pour nous arrêter un maximum ya respecter.
ozobenga nga papa mais tu me touches telema kota na ndako nga za papa ya na ngai zala quand même na respect singa na lobi na fingi yo na lobi mabe yo sko yesa mabe ninga na lobi no ka telema kota na ndako nga na so yamba papa ya na nga kufingi za wapi pina bingo na respect papa kota na ndako ngai na so yamba papa ya na ngai na fingi yo na nini. Non, je te comprends. Ce que Zalaï papa oya botakio, c'est aller dire ça que papa est télé manga na yamba papa ya nanga kota na ndapo. Ngo salon. En tout cas quand singa. Bino ba mikala. Buzala ka boy pona ni. Na ndapo na biso moko. Na veranda pe ya biso. Oye bisanga nino na ko sala. Muto yokunuka. Aza na kata ndako. Mikuta fano na kata ndonga na zo ya papa ya nanga nini? Nini zo le ka. Ata yo mo ya coquette, ma beninga na lobia. Tena na yo tune situation. Yo so pour les gars yepwani. Bino vous en parti pour ya batu mususu. On compte aller que nous te poani. Yo tune opposé que c'est tous amis balé. Nga na précipité na répondre yo numéro yo que la gars yepwani. Te lo bo sa les ala raté. Et est-ce que on est loroni? Ndé loroni. Papa pour les amis. Moi je comprends la fille. Tenga na yaka awa na yaka koluka mama na bino. Oui, naïve. Et à chaque fois, surtout kuta na ye aluka kanzela ni na ko manki ngai. Ngai na za muninga na ite. Muninga na ngai za mama na bino. Oui, parce que quand on est au Bawana, moi je préfère vraiment ne to kuta ni boye ça na bien. Za makamuso mona ninya sala, mona na ibisi madame ibisi kuta na pasteur. Et là, on a cassé qui n'a pas pasteur vie promotion de place dans laquelle les bossos la place au niveau au moins la matière et la promotion musala et ça quand ngolo qui se va nous soucier de moi musala a yebiti na te mais au moins ngai ba pesinga confiance on a ba pesinga pourquoi pour naza ko tambola na ko banga nzambe amen et moi na baki na mona papa to solo la moni so nzambe aza ko pambola yo il faut yo le kata ko soutenir musala na nzambe parce que lelo na moni ba tâche on a na kata lengomba par rapport ya poids on a commis dans la société pourquoi pas na joie par ya responsabilité mona ngala senga ipa na yo mo na nzambe c'est-à-dire charge ya mo so mo papa na kata église c'est-à-dire papa moni charge on a na ngo on a zo ba bon au fait na comme partenaire mo na kata église natala yana so na papa natala eloko nini o difficulté église azanango o pesa ngaya mona zongo lokola charge moko no mona supporter manzamba pambola o papa Guilin pambola pena makasi merci au moins le église kolobela mama mbongo et comment nete ba sujet moko tabou ba tomba vraiment très sensible on dirait ba passer baza ba mandia. Mais le fait seulement que vous êtes touché par le Saint-Esprit, vous êtes la partenaire, n'abé qui me semble tout ça dans la chair, il y a ça dans la poche, et tout ça dans le salaire, mon gros dans Zambé. Alors pour n'a besoin maman n'habiter vraiment n'a reçu maman mais quand même pas besoin mingi d'aller dans l'église. Pour le moment tout ça maman la construction il y a un temps tout pendant à moi tout ça construction. Après tout là na makambo etali côté ba équipement pour ba instrument na paix. Surtout sente wana eza vraiment bien te ba mise ba bisenga en plus papa il faut ça la peine à micro na yo moko privé ko sala ba micro moko wana kana batu eza vraiment bien pinzate faut papa ça na micro na ye moko ba micro sans fil wana ya ye moko po eza na mutu bon to yeba ni te yebika makambango ya nzambe ndenge komi mutu mso ya oteya oyibe tadam na ete micro wana ka moko papa saleli yango wana ka ya saleli bien pinza on a c'est pas l'idée aux autres banate pourquoi vous avez idée ban poste na kata église pourquoi ce bato babo manaka na article éternel la mukilo azate ba micro tango ba elenga yote na Angola ko ne pas mata pense tindaki vraiment idée biso makasi mingi alors na répéter kaka même qualité ya ba micro na mais basa la monde sikoyo ya sika mais pas l'idée que ezaka ya ngai sur prédicateur soyez ba poisonnement non. Et à chaque fois pourquoi on luka kanzela ozana kindoki ozamona ni omoni eloko ya soulever na misu na yo kipe yango te azobenga nga ndoki yosko réaction ezali po ya fininga déjà non je suppose te aussi poser des gens lobi ne fois fininga ndoki
zana respect Lolita aza mukolo camarade te hein ndifo finga ndoki loko aza mukolo mais po aza Mario fo finga ndoki omoni po aza Mario boye ba ndoki te ndeni Lolita eloko bilo boluka na ndako yaka kozala mulai aza lokwa parent na yo mwana so ozobanga baboti te ozambilaki mabe yaka okende koza président na to na question yebisanga nani mission pa na bino ezalaka wapi mpona luka baparent luka mpe na pese lo rapport eloko alobi afingi nga ndoki na kotraduire ye na justice tefuna banola ndenge ya famille totraite yango nanu na famille koko soki esimi te toke justice na kotraduire ye na justice te oseki nga zoba na bibi zoba ozoseka nongai nani omoni ine moko bosakana na bino naye bosekisa mwana oseka yo nde mutu osakana no bosekisa bosakani na nga nayebi mpe te bandaka kote tokobandelango telemaka singa yamba botelema na bino baiso bonga na yamba bapaya na nga botelema na bino banga na yamba bapaya na ngai nabongisa mesa nga nazo yamba bapaya na ngai wana zo yamba bapaya na nga yako tema nga nazo yamba bapaya na ngai yo ifuna éduquer ok so bazwa ta ya koéduquer merci telema nazo yamba bapaya yo ndo telema nga na telema te nagesa na mutu nagesa na mutu oyo yelaka akolongolo po olekisanga mosanga eza nango mpona empoisonnement te mais oyebaka komi bati papa na ngai naloba eloko mosusu boye na banza bolingi bozala surpris na kati ya etonga parce que ndenge nazali awa na station azalaki na ingénieur mpona makambo etali instrument nga mo deja nazwaki normalement ifali natinda ye na dubai ayaki otala instrument nini oyo esengeli mpo na sonorisation na kati ya etonga et à part ça nalingaki mpo nasolaki na ministre moko aza médecin docteur intelligent Jadoul nayebisaki ye tofungola centre moko soki membre moko ya église oyo azosala mosala na kati ya église santé ezotungisa ye comme ça tozwaka charge wana donc église ekomi na centre médical moko oyo bana kosunga basali na nzambe mpena bapartenaire oyo bazosala mosala na nzambe namonaka ata mosu omona moto mosusu ono naza na santé malamu te bazwanga charge na hôpital bon ngala ngai beaucoup plus nameka kosala eloko na docteur nani docteur Jadoul docteur intelligent en tout cas omoni nzambe aza l'éternel qui guérit alors mayele wana kobikisa bato na nzela médecine nzambe tabandaki yango donc vraiment c'est une très bonne idée m'a passé donc na bandi tokoboya yango ata moke te mais nalinga nde ezala nde officiel église quand même eyebaki toza na hôpital ya église eza babien moko communautaire donc nalingi te tozala bapolémique côté wana donc église mpe eyebaki officiellement baza na hôpital na bango moko parce que eza babien moko communautaire donc nga na kobonda ye mpona papa Guilin nayaki mpe na enveloppe na ngai voilà eza merci par nzambe okofukama tobondeli mpona o nzambe akanisa solo na ebele nzambe na bomoi papa na lona na péché merci pambola mwana na yo papa Guilin na etonga onkolo azala lokola instrument pour utiliser encore puissamment dans le domaine de la finance. Petit cas de finance n'est encore béni davantage au nom puissant de Jésus. Qui gêne mbali wana lebre aujourd'hui je ne te prends
ubandi crash tina jo forcer utanga lero kumi na licence le bre ata brevet ya pamba to nini chauffeur oh ben je vais en 6e première jarine bon le bre ata certificat ja la mute yo ja le certificat aujourd'hui prom aujourd'hui hein oh ben je vais gagner gratuit papa aujourd'hui gratuit aujourd'hui quand de licence aujourd'hui le bre ni jira na jo benga noko na son excellence ya komangala shoki legite no benga moi sina mama Chantal na yibi sey déjà mama ndako suka pina ndako suka na ndako wa oh après tout papa na rubi o moni shoki na yuki yo susu na ye o mona ngata tando po no chaw pilpil papa transport la fait du transport oh papa qu'est-ce qu'elle fait ya pêche je suis en retard non papa. Papa. Combien? Combien? Je peux $5 na somme pe bati la vie sur nombre de ça là. Je cochon bon quand tu bandit transport choté mais quel n'a pas si la vie ça na te papa ya on a académie si la vie ba ni non on a ya kana mwana sala saisi tu tout banda section te papa Chimbambi shilubi ndio pesa ka OK Ah papa nini mama eza nini na yo Batista na ngai lobo ye na kwiti lelo soba nyango kaka 6h vana naza masolo vana vanda ngane na lobino vanda nazo bose mino yo kasi nini oh mama vanda nazo vanda de wana nzambo eze tout mouvement yo pesanga na ya nini susu mwana modele oyo nasali nini nafingi mutu ofingi mutu te oh bon eza kofinga te surtout maman ya nini nafingi nani na 6h ubandi lobo ye na kwiti lelo so bandi yango na 6h namela pa longo na basusi susi ni oza nango ya venir bon lokolo lobi likambo ya venir eza mpe malamu lokolo lobi likambo ya venir zeyanga nani nasunga yo yo nasambale mikolo tunza basala kwiti na kwiti bokanisaka lobi te bozomona kaka eza lelo ozoloba te ozolongola susi nde soki olonge na biere nde susi elongwe bayebisaki yo ndenge wana nazo développer ba sens à idée omoni masango omonaka mondele asala yango c'est un savant azo bate et puis gouvernement ndimaki non batekaka masanga oui eza na ntina mama surtout sambale na yo wana basali mokolo akoya lisusu awa nakobenga na ye c'est mon intime intime na yo ya biere non intime na yo ya biere des idées bide nini na yo pio banda par rapport à au vie a ou au yoka français aide-moi yoka français s'il te plaît je t'en supplie papa na ngai nga ko na parlement ko na défendre mboka na modèle oyo oui ya bière surtout les gens qui font de tracasserie voilà mention je jure devant fidélité alinéa article 3 essentiel mobile ya japonais ya Caribbean Guilain azwi nzamba asungi ye azwi grade na musi bofingo Guilain mama ta nzamba asalaka babodeli na ngai sikoyo alobi osala demande d'emploi demande d'emploi Koko mutu azawa te Koko oui nani biku de brin azawa nani biku de brin le brin akebi tuma na yolo bakubundana bana mombele lelo ulubi akebi tuma na yolo bakubundana bana mombele lelo na kapela voilà soki bitumbe sili baliengu merci soki bitumbe sili baoriangulu merci papa oyo aza complice na mwana na ye ibandi ndenge nini yo tinda de brin na yo oyo ya voyou oyo aza qualifié te na société aza illettré
azatele na notion moko te na mutu na ye akandulingiranga mwana na ngai ya licencié uza diacre ya shoni diacre azo répondre aka bitumba na yoro bakubundana bana mumpele lero donc usaila mwana na yore tate ya zoba diacre ya shoni oyo azo sambushe grise na kaso uzukanga nini maviokele ozoganga nini videro nazoganga mpo za tate ya zoba ya mayere soki ozalaki tata malamu oyebiki tosambelaka na yo makambo bana yaka afandisa ngai kala ni mbuyamba na mama na mwasi na ye mamari mbuyamba tala ndenge couple bango eza kandi muyamba mamari muyamba bawiti france bazana kisasawa mais lebre ake kobimisa bitumba kuna soki lebre alingi mwana yo aza avoyu alingi licence asalaka licencié oyebi demande d'emploi demande d'emploi mon demande d'emploi eloko oyeba te demande d'emploi eza nini te ezani demander Jésus Christ mama demande ezani ya kosala nga kaka ye moko te il rigole okaseka yo te yo somona demande moto asaleli moto yo moko na mikamaboko na yo nde okosala demande mais aza bon frère nanga oyedenga te kena ozwa suba te okomala susu boye mama lokola bon frère asengi ke non ya batita sa demande d'emploi nokoyisa mpe mani ta sa demande d'emploi bazoya na mosala mama otamba mazolo eza nini mama nabi azana zanano gila na zanani ngobala ya japonais epuke yo japonais ya ya baluka musala bansire demande omaki ndoki nabi ya batita pardon ezi lo toswana te mama te tozoswana te eza mpona bien ezonga kaka na famille na famille kote ezonga na famille mama zela no ya batisa soki ye mani abandi osala lelo azwi mbongo yo obalanga est ce que eza mabe te eza mabe te ta foto edaka bato edaka baleki omoni emani bon frère na yo bon frère na ngai bofingo so azwi mbongo amona su yo te alanga mpona mpiaka so azwi mbongo amona basi ya pembe amona te olobaka jamais malamu mpona wapi mama je connais les dongi mama batami kusa mama minene zela yo viku fana nie yo mona ngata na kokibin opolinga no toza nde lelo te voilà le moment laissez le temps au temps opesa mwasi ni ndenge nazwi mosala naobanda mosala boye demande d'emploi mama sala te asala wapi sala te ondimi mosala sala demande sikoyo nakozwa mbongo apres ashore ngai mwasi ashone nde ozwa ndeti ni osala te osala ndeni demande yani ok loko elingi okoma discussion noyesa nanga mpe mani te sala demande nozwa mosala eza problème te eza ide mwana moyo opesi ta mosongo na okanganga mpe afrene ngai mosala mpe na bandi mosala te tala nzambe ndakasi bofungo gile naseng les chants Boafringo Guilin, j'ai chanté une chanson pour toi. Voilà un chef qui mange avec les gens. Maman, grâce à Moussala, na hôtel ayo, na hôtel moi sinangai. Et bon ngai. Nan. Et puis ya batende ngali ngako yinga nga bongo te nga pe mapata ndela linga. Tenga ba samla linga wote. Mama. Na zama na dutu kutu kala ba mama c'est moi na yo. Mama. Esa ni na ngona yo. Na kamwa kaka. Papa maman mona ndima, po do huta bu mama. Il y a une différence, il faut que je me dise que maman. Il y a papa. Tout le monde est au Loba. Papa, c'est un choco frappant. Eh, merci à Dieu. Faut attendre mon choco, Yosi, Moindo, Ngolo. Il y a un Zambé, côté on a 500 francs. Jamais. Côté on a maman occupé. Maman, c'est combien? Maman, c'est combien? Yangani nakati. Siko mwana yo andima bya ndima litoyi. Andima. Kutu bakuma kushala nyosho kubunda kina barabara. Osiko yo kuswali silanga nini? Na yo kuswali cho pekisha mwana. Ngale brete? Pekisha mwana. Ngale brete ma viokele. Boy ko. Sika voix likolo ba quartier mo ba yebi diacre nazana tina ko matsa voix te. Papi mu benga Tshisekedi na fule lukisu na Chine. Papi mu benga Tshisekedi fule lukisu na Chine. Atala. J'ai des rendez-vous. Place bana balingana ki soki voyou na licencié na yebité. Al. Na yo yebsho na manem. Merci bima. Pekisha mwana na yo. Ngana yaka pana vete? O ebonga ya fa yo yaka kaka po. O mona pa onenge za eza cimenté. Ah. Si a ciment nini ja? O ciment. Cimenterie de Lukala. O ciment ndako le pango mobile. O ciment. Nazana pema wana ya kulipa. Oishima. Ojombure beti kwa na ba kosi no kula mutazo kele koloba kinzonzi ali. Sina yoki olobile zela mukolo mona le brin olobile pas question de moi. Ba kosi ya kula mutazo ba kinzonzi. Ma oui. Nini chola.
soki nzonzi te okaza directeur asindele ekukata courant te courant ndoko uzana leso tangu na wendo ye pano ya kulubilo na bakota kina pensi na yuko apartia kuna ilelo soku lelo meki kaka kusimba ta kabino kumona ndena tunaki na tiki pensi na bando kitalisu bazo ba ya unina ba fartira yaka kaka courant malunga te mais le bien na joyeux na joyeux tatikele nga mwana atikele nga dishanche na nga aja kuluna deja na yebi alinga te akota na lupango na biso asala kuluna bima kende na simbi epete na répondre pe na logo oyebi na sobo ya koganga puisque oza na costume lukumu ozomona oza na costume lukumu soki nazomona boye na rezonaka tata na mozole naza na ntina te toswana mpo olati eloka lukumu ozomona pauvre akufaka nango nalingi te na simbo na nzoto na teni ekosala mabe ozomona auzani lamba moko te